Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo ti lelo ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ba hommes d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes, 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 yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko. Le sérieux. Accueil na service kitoko na ba clients na ye. Avec ba produits na ye oyo ya première classe ya qualité supérieure oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes! Mokili mobimba eyeba bamama ya Londres baconfirma Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo oyo ya poso ya mama mwasi kitoko, poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te, poso soki otamboli masanga nsima. Ewi, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire mpo ya Eden Store. Yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Ewi, nyonso ekosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela? Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika? Oh yes. Olingi mobali na asilisa biloko nyonso otielaka ye na mesa? Secret ezali kaka moko, Eden Store. Déjà c'est bon. Ah oui, merci na bandeko balandi, surtout boza connecté partout, bozotala biso sur Tindika Tindika, boza na diaspora, boza pe na Kinshasa, na ba province partout, bomesana kokomela biso. Tokosola masolo etali boka. Bayebi ke mikolo mwa tension eza likolo par rapport ya affaire ya bamagistrat, il faut baprêter serment. Tomoni koto FCC bawuti kopesa mot d'ordre na bango. Tomoni PPRD balobi keno basengi na premier ministre Ilukamba amonana te na manifestation wana, azala te. Eloko moto sentir keno guerre elonga parti wana. Tomoni Janine Mabunda na Tamboma bakendaki komona mokonzi ya mboka, babi keno bakoinvestir jamais bamagistrat wana te. À part ça, bauti kolanda mpe guerre, secrétaire général ya UDPS awuti korépliquer par rapport ya makambo wana, abiki fo misasa. Tomoni mpe mwana mboka Ferdinand Kambere mpe ye koto oyo atelemeli bandeko mosusu ya UDPS mpona bango babiki non, activité nde kozala te. Tozokende wapi? Est ce que tozokende dissolution ya parlement? Eza ndeni mpo tension eza makasi. Ndeko Kobekwa mpe alekaki korépondre na kati ya Palais du Peuple wana, asolaki na badéputé. Akozonga lisusu mercredi, mais mercredi wana toyoki mwa mbutu mutu eza makasi. Yango toluki mwana mboka Lulu Dilumutu oyo aza acteur politique, membre ya société civile, oyo mpe aza moto ayebi mibeko. Tokosola na ye par rapport ya makambo yango ndenge eza koleka. Oui, mwana mboka Lulu Dilumutu, mbote. Mbote, ndeko journaliste. En tout cas, bandeko bazalaka na esengo nyonso bazolanda. Tomonaka baréaction ekitaka partout. Bandeko mosusu vraiment so bamoni basepelaka, bato moni mpo bakomopesa position, babike non, mwana mboka Lulu Dilumutu akomi membre ya UDPS be ndenge azocomprendre position no lisusu te. Bon, nga mpe nasepela ntango bacomprenaka position na nga te, parce que c'est ça ma position. Nakozala moto ya motu te. Nga nazalaka moto ya UDPS te. Naloba yango heure nyonso, boyokaka te. Naza moto ya UDPS te, naa moto ya motu te, naa moto ya Kabila te, moto ya Fayulu te, moto ya Moïse te, naa moto ya Nzambe. Alors nga, soki osali malamu, nabeteli maboko, soki osali mabe, natelemeli yo. Nga nazalaka na nga ndenge wana. Peut-être bango wana bazwaka nde chance mingi ya kolanda baémission na nga, bisika oyo tuni nga question ke bato ya UDPS basali malamu. Nakozala mpe moto ya mabe te, naboya malamu baninga. Non, nga nazalaka habitude nini, ata adversaire na nga asali bien, nazala na facilité ya koyeba ke oui, asali bien. Ngai en tout cas nazalaka humble na sens wana, sauf que baréaction mosusu namona, mosusu bazofinga, bamosusu bazodénigre bato, eza malamu te. Nayebi ke chaîne na bino olandama makasi. So omoni ke moto alobi likambo boye, osepe nango te. D'ailleurs, osepela likambo na nga, est ce que oza obligé? Oza obligé te, to na démocratie. Mais so omoni likambo nga nalobi ya nga oyo ezoconcerne, babiki à mon avis, yo mpe luka à ton avis. Botika sisa bamayala oyo, mayala, c'est-à-dire bagardien. Moto alobi boye nde boye, ozoyamba yo, tiaka bi te, yo olobaka te, yo komantaka te, yo osalaka bapublication te, batuna yango baquestion te, odefa. Mais lelo yo oyepa na nga, est ce que oyebi ke naosala mpe ngai moko reportage, eh, na système ya direct? Non, nazwi, natie direct, natie boye, bazoloba. Eh, mayele na yo tomona mpe azalaka mayele, mais yo ozalaka mayele ya kocontredire baninga. Ah, ata yo moko mayele yango ya classe nini oyo otangaki? Mais tolingi bato baza na ba avis contraire, azo exprime yango. Soki mpe naza na erreur, na comprendre ke naza na erreur. Mais yo akolekisaka ntango akofingaka côté mosusu, namona azofinga vraiment. Est ce qu'il y a des experts en bainjure ou bien comment? Non, tozalaka ndenge wana te, tozala batolérant. La démocratie veut la tolérance, ok? Ozotolere moninga oyo azoloba, yo oyoki ye mpo opesi ya point de vue na yo. Nazo insiste nango mingi parce que nalingi nazwa sikoyo décision ya koleka so na bachaîne te, surtout bachaîne ya bainternet, mpo namoni bato mosusu bazorespecte motu te. Moko afinga ye, ngai nazwaki chance ya koluka ye ti epa na bango awa na Kini. Nayeluka ye epa na bango, père na bango azoregrete, abiyana na biso place alalaka, nayetala bisika alalaka na regrete. Nga mona biki, papa, limbisanga nde naye kodéranger yo. Donc mwana no alalaka nde awa, ndenge afingaka nga awa nde abi abiminaka awa lipa. D'ailleurs, tala lipa totikelaki awa, azosala discussion na bapeti na ye lipa oyo. Oh, na age ne wana bon, naya kocomprendre bato mosusu afingaka bato na bafacebook. Luka oyeba ye yango nani osala système ya koluka koyeba awa bao bazofingaka bato. Donc toya baleader d'opinion, to na makanisi na biso, toza nango, tozopesa opinion. Je ne dis pas que tout ce que j'ai dit eza vrai, non. Nakosala mpe erreur, eza parole d'évangile, nakosala mpe erreur. Alors soki okonstate ke nasali erreur, lobelanga yango. Moni bato mosusu azaka: "Oza moto ya Kabila, oza moto ya Tshisekedi, oza moto." Soki oza motu na bango, naza motu na bango te. Kabila na bandi kolobela ebanda kala, Tshisekedi mpe nalobelaka ye, Fayulu mpe nalobelaka ye. Soki mabe ezali, mabe eza; soki malamu ezali, malamu eza. Neti sikoyo na mabe ya bato bele. Coalition FCC CACH, tozomona toujours tension eza likolo depuis bandaki ti lelo, problème c'est problème, rien ne marche. Bon, c'est parmi aussi biloko bafingelaka nga au départ, ntango makambo ebandi kaka. Topesa histoire ya coalition CACH, mpo nyonso na nyonso ezalaka na histoire nango. Avant que Kabila apesa pouvoir epa Tshisekedi ya mois de janvier, Kabila na discours na suka alobaki déjà ke tokosangana. Donc apesaki déjà détail ya makambo ya kosala: tokosangana na opposition, tokofanda bisika moko, tokosala majorité. Nga nalingi nayeba majorité yango yuti wapi. Tolingi tozala le soki majorité wana, bato ya FCC bazwa kozanga nombre moke oyo esengaki bato ya CACH baya mpo basala majorité parlementaire. Nzoka bango majorité ezalaki déjà dessinée. Est-ce qu'il faudrait-il encore kosala majorité ya sika, dès lors que oyo eza déjà confirmé ke FCC nde ezalaki majorité? Yango nalobaki ke non, je préfère to bosala cohabitation, ce qui est normal, parce que le législateur a prévu que président akozala mosusu et premier ministre auta na majorité mosusu, bafanda bisika moko au regard article 91, bacollaborer. Donc on pouvait bien rester dans cette collaboration na cadre ya cohabitation que coalition. La coalition, quand on met tout ensemble, c'est pour voir tout ce qui est commun epa na yo, epa na nga, e tomoni banini ba dénominateur commun na biso wana ezomema biso na intérêt général. Tosangisi politique na biso en coalition po togérer ensemble, tocréer majorité. Mais la cohabitation, ça veut dire quoi? Nga naza na pouvoir, nga naza na pouvoir chef de l'État, yo oza majorité, mais tozo élaborer programme moko ensemble, tout en nga na garder autonomie na nga, yo mpo garder autonomie na yo, mais tozokutana baintérêt na oyo ezali intérêt moko, intérêt général, po permettre totambusa mboka. C'est ça la cohabitation, ok? Na opesa sens moko simple pour bato comprendre, puisque toparler en simple, hein, pour bato comprendre. La cohabitation veut dire quoi? On peut avoir une, c'est-à-dire deux chambres différentes, mais toa na salon moko, toa na toilette moko, tosalelaka comme bacolocataire na poto. Y a des colocataires, bosalelaka salon moko, bosalelaka toilette moko, mais mutu na mutu na chambre na ye. Ça, c'est la cohabitation. Mais la coalition, ça veut dire bosangani chambre moko, bosangani salon moko, bosangani douche moko. Ça, c'est la coalition. Sikoyo mabe ya moninga nyonso koyeba yango te. Ndeti babaka 1 plus égale 1 na bolingo na libala, ndenge moko na Kabila na Félix. Donc mutu moko akozala na raison entre bango aza te. Bango mibale bakozala na raison ou bien bango mibale bakozala na tort mbala moko. Yango oyo bakocomprendre te. Yango Safu azalaki na raison, beke autorité morale bakomi mibale, Daniel Safu honorable. Ah, alobaki ndenge wana. Bon, peut-être te. D'abord, nga bakambo autorité morale, ndima yango te. Natali na constitution na biso, eza te. Natali na loi portant organisation, fonctionnement ya parti politique, eza te. Natali na loi portant statut ya opposition, eza te. Donc on ne parle pas de baautorité morale. Pour moi, autorité morale etikalaka kaka mibeko. Yango nde autorité morale na biso, parce que biso tu tolukaka toyeba fondement nini, mibeko elobi nini na point boye. Mais autorité morale ezali inversion ya kokanisaka mibeko fo etambusa mboka. Donc avant bozwa décision, boki epai ya tata. Bato yango bazali, abala nde babaka quitter la famille. Yesu atali, abi ke voici, voilà pourquoi l'homme quittera ses parents, s'attachera à sa femme. Donc avant s'attacher na femme na, faut sani, faut quitter nano baparent. Mais ya bato mosusu bakita baparent te, aza na poto. Tata, tata, ane oyo nga na mwasi nanga tobota to tobota te. Oh, oyo mokolo boye ozotuna tata na bino so obota ane oyo. Ozo comprendre? Donc il faut d'abord quitter les parents, ok, pour ozala indépendant. Ndenge mona alobi na niveau d'autorité morale, on ne peut pas être soumis na volonté ya mutu moko ke ye nde alobaka, biso toyokaka ye. Eza so parti politique te. So otali définition ya parti politique, tu vas comprendre: le parti politique ezali association ya bato baza na idéologie moko, batia yango ensemble mpo badirige mboka. Mais balobaki te ke parti politique boza bisika moko bofandi, chef moko azoya koyebisaka bino oui ou non. Non, ye so abi non, bino to bolandi na non wana wana te wana. Ntuka yango naboya baparti politique, mpo nga na chef wana tokoka kopanzana mabe. Koma yo est-ce d'abord bachef mpe mingi mingi, chef mpe bazala mayele moke. Limbisanga, nalobi na voir bazala banyele mpe moke, oyoka te, mayele mpe moke makasi. Moi, je peux pas accepter, nga na nde naza bo na grade na nga académique naza nango, que je me fasse diriger par une autorité morale oyo ayebi batiaki fufu na motu te mpo na diplôme d'état. Non, je ne peux pas. Ata yo moko, est ce que eza possible? Est ce que eza normal? Moi, je ne peux pas être dirigé par quelqu'un baza moins que nga. Non, là, je le dis, nga naza na fier ya eloko koloba likambo wana. Quand je sens que oza moins que nga na classe kaka te, na baréflexion, na makanisi, na bomoto, na sagesse, esimba te. Nabi te, oyo esimba te, akotianga neti potopoto. Tozonga siko par rapport ya mbutu moto eza koleka, prestation ya serment ya bamagistrat. Tomoni kote oyo Assemblée nationale, Sénat basanganaki, Mabunda basangani na ntambo babikeno, baza contre koinvestir bamagistrat wana na nini, na Assemblée nationale. Guerre wana ocréer par rapport à ça? Bon, esalinga mpasi makasi ya komona ke nous n'avons plus des hommes d'état. Esalinga mpasi ya komona ke bato baza mingi na batendance ya koplaire babase na bango, na koplaire baparti politique na bango. Mais or, dès lors qu'on est chef de l'état, dès lors qu'on est ministre, dès lors qu'on est animateur ya une grande institution, nous n'appartenons plus à baparti politique na biso, nous n'appartenons plus à babase na biso. Tokomi bato oyo toyali koappartenir na l'état mpona kosala makambo l'état asengi dans une république. Nous les avons vus ensemble les 13, si je ne m'abuse, bakutanaki, basololaki. Ntango basisa kosolola wana, landai badéclaration esalamaki. C'est là où j'ai compris qu'il y avait déjà un problème. Et après toko comprendre ke bayokanaki te. Mais na badéclaration na bango, ni présidence de la République na service na ye ya presse ainformaki biso ke jour oyo balobaki boye, balobaki boye, bayokanaki te te, bapanzani kaka. Tomoni sikoyo forcing ebandi, forcing ebandi, badéclaration de part et d'autre. Mais qui vous dit que soki boyokani te lelo, loyi bokoyokana te? Boyebi ndeni tozwaki constitution na biso? La constitution ezali fruit ya belligérance. Bato babundaki, antagonisme esalamaki makasi entre bato oyo basalaki constitution na biso. Ils ont mis les mécanismes ekopermettre biso toyeba kotambola. Parmi les mécanismes, nous avons la préoccupation, les préoccupations majeures ya constituant. So otali yango, ezali organisation harmonieuse ya bainstitution, première. Deuxième ezali, il faut éviter les conflits. Troisième ezali, il faut instauration d'un état de droit. Quatrième ezali, il faut la bonne gouvernance, lutter contre l'impunité, l'alternance. Voilà bapréoccupation oyo ifali tozala nango. Les Congolais, vous êtes trop plongé na balettre ya constitution, na balettre ya baloi. Mais il faut aussi bokenda koanalyser esprit ya constituant. L'esprit ya constituant ezali logé na kati ya préambule na baexposé de motifs. Bokotala baexposé de motifs, bayokanaki ndenge nini, baforce vive ya nation baye kosangana, crise persistante eyalaki, récurrente eyalaki, oyo ezalaki crise basée sur la contestation ya légitimité ya bainstitution na baanimateur nango. Bacrise wana, yango esalaki ke esalaki baguerre, esalaki touti kuna, tozomata, tozomata ti nous, le peuple congolais, avons décidé ce qui suit, article 1, article 2. Vraiment encourager baanimateur ya bainstitution, bozongisa biso nsima te. Toaévoluaki makasi. Sikoyo bino bokosala système nini? Yo oza animateur, olingi koloba te, otiki ba babinati nkutu na bino, baporteur de mallette na bino, bakoma kosala barelais. Donc moi, j'estime que soki les trois institutions esanganaki jour wana, non pas trois, baza deux, parce que eza parlement, parlement eza constitué na Sénat na Assemblée nationale. Le deux basanganaki jour wana, soki bazwaki compromis te, il était question bazonga ata mokolo mosusu, bacontinue kozwa compromis mpo bazwa compromis. Mais oyo ya kolakisa, c'est comme si esimbi te. Alors bino, ntango guerre elaki, epanzaki RDC, so bozalaki badirigeant, bolingi okoka te. Ntango epanzaki RDC, ntango ke RDC ekomi RDC, RCD comme quoi RD, soki MLC, RDC, soki nini oyo wana, bolingi okoka te. Mais quand même, faut tozala bakami banerf solide. Lelo esimbi te, tokutana lobi. Alors entre temps, pas de déclaration na presse. Ok, lobi bokutani lisusu, eza ndenge nini? Plus que bozokutana, plus bozosala solution. Nous avons raté des crises, crise ya coalition mpo toloba, toparler, puisque pose nga question par rapport à coalition. Crise na bango makasi ezalaki crise nini? Crise ya makambo ya oyo ya nini babenga oyo ya tunda ya Kasenda. Yeme alobi na banga te, e bazwi solution nango ndenge nini? Crise baza nango lelo, bayebisaka bino te. Boso oza makasi lobi, so bosisi makambo prestation lobi oyo elandi, bonome kasi banani, bamandataire public, bonome kasi ali boke bonome. Par contre, bamandataire public so ba ai ti lelo bazalaka ba ai. Mais or, na nouvelle logique, il faut tia bamandataire oyo bazali na énergie et oyo bazala la facilité ya komema impulsion mosusu na basociété na biso. Mais aujourd'hui, bamandataire oyo bafandi, e soki otuni mandataire oyo afandi, bazobouge te, abetaka mbunda na PPRD. Moye balongola ye eza te. Soki omoki kolongola ye, omingambo oyo mpe la fois passé banomaki vru, banome na ndenge ya nsima pa babloke yango. Ministre ya portefeuille abika: "Oh non, eza régulier te." Ministre ya portefeuille, yo oluka bakotala barégularité ya baacte ya chef de l'État, mboka ekoki kobeba. Ozo comprendre? Mboka place ebebi. Oyo mosusu banomaki na niveau ya soki nini, vieux Kiungu. Vieux Kiungu azeli, abanda mosala, bayebisi vieux Kiungu: "Obanda te ti." Vieux Kiungu abandi mosala na bato ya sika banome. Ça, c'est une façon de dire que tozoluka baconflit. Est-ce que conflit ezopesa biso nini à la fin? Boyebisanga sikoyo. Yo tokosola na yo, yo moto otunaka baquestion, natuni yo question te. Na moto aparti nini? Na moto anani te? Nga aza moto ya motu te. So bino oza bato ya bato, etali bino. Nga aza moto ya motu te. Nga tokutani na yo, tosololi. So osali bien, na beti yo maboko. So osali mabe, na telemeli yo, mais sans rancune. Bino différence ezani? So otelemeli moto, okomisi rancune. O nga nalingaka Fayulu te, oyina Fayulu. Makambo ne nyonso eza ya malamu na ya mabe, oyini. Wana eza moto ya mabe. Oyo nalingaka Tshisekedi te, oyini makambo ne nyonso na ya malamu na ya mabe. Oh mon frère, oyo nalingaka Kabila te, oyini ye ntina suka na ya malamu na mabe, ozomona su te. Mon frère, oza aigri. Non, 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 tu es aigri, okokufa na tension. Soki otoboma bango mikolo, nayina Kabila, ok, nayina, nalinga Tshisekedi makasi, mais ozomona Tshisekedi na Kabila, bango kaka mibale baotambolaka place monteke. Ifo miboma, naolukela bino basinga mpo bose pendre, bose suicider. Na mwana mboka, tomoni mpe par rapport ya prestation serment na, tomoni déjà PPRD apesi message, alobi ke non, bango bakozala même, il faut premier ministre akende te. Te, bayokana, bafanda, ezosala soni, parce que prestation ya serment ekozala nango bomi te. Ekozala première prestation ya serment, c'est la première prestation ya serment ezoleka na bacondition ezoleka wana. Lobi bokoyoka Ruberwa na Palais du Peuple kaka wana. Lobi prestation ya serment ezosalama na Palais du Peuple kaka wana. Bato ndambo oyo fo bayoka Ruberwa, baza mpe invité na kati ya prestation de serment. Sikoyo nazoyoka bavieux na nga mikolo bazolobaki: "Oh non, ata aza te, aza vieux." Tala, histoire ekojuge biso. Bosala makambo te mpo boplaire bato. Tala, luka na vie ozwa moto azopesa conseil, aotala considération na yo te, aoyebi biso mwa exactement oyo fo ezala sans complexe. Mais oyo ofandi, ozala moto ya mayele, momikomisi soki ndenge nini mpo osepelisa moto, ezalaka malamu te. Toyebisa bato vérité, toyebisa bato vérité. Loi oyo bino ozobake, bino baconstitutionnaliste, nazo renvoyer bino na loi. C'est la lecture ya loi, compréhension ya loi, eza lecture ya loi. Constitutionnaliste, nayebi te. Oyebi ke constitutionnaliste oyo babi bautaki epa Louis Michel, nasepelaka te, mais bazodémentir te, parce que baconstitution na biso ya kala ezalaki: "Oh non, bazwi Lihau na bagroupe équipe na ye basali." Mais oyo ya Sun City, paraîtrait eutaki epa Louis Dufe. Biso oza na baconstitutionnaliste te. Soki baconstitutionnaliste bomisi bapake kaka na biso mpo biso otanga constitutionnaliste, mais soki nini yango, ozo comprendre? Loi wana ezali kopesa spécificité na Cour constitutionnelle. Pourquoi? C'est parce que Cour constitutionnelle ezali juge naturel pénalement ya chef de l'État na premier ministre. Bakotika yango à la merci na bango te. Sinon bato bakotravaille kuna, so baza à la merci totalement ya chef de l'État, crainte eza ke azala vrai juge te face à chef de l'État. Soki oyo apose acte, tozomona yango lelo. Moto azonome yo, ye nde chef na yo. Moto akolongola yo, surtout ye chef na yo. Imagine, bayebi soki moto azonome yo na moto azolongola yo nde fo sambisa ye. Est ce que rapport ekozala yango? Moni, constituant alingaki que la Cour constitutionnelle ezala dotée na une certaine indépendance claire et matérialisée. Indépendance na ye eza na côté ya organisation na ye. Côté ya fonctionnement na ye na côté ya composition na ye. Na bacour misato toza nango, ese détachaki na cour suprême. C'est la seule cour oyo nomination ya bajuge oyo ezocompose cour wana ezali différente na bacour mosusu. Soki otali composition ya cour, Conseil d'État, c'est le chef d'État qui avait nommé sur proposition ya Conseil supérieur ya magistrature. Soki otali Cour de cassation, c'est le chef d'État qui doit nommer, mais na avis ya Conseil supérieur ya magistrature. Mais soki otali Cour constitutionnelle, babi le chef d'État na l'initiative. Totya mie makambo mie awa, balobi te ke initiative ya nomination, soki bozoconfondre yango na nomination d'une manière générale. Non, initiative ya choix na kati ya 9, kaka 3, 3 ya pamba ya ye moto akopona, trois autres bakouta na congrès et le dernier groupe à trois bakouta na Conseil supérieur magistrature. Mais c'est le chef de l'État qui nomme. Wana sikoyo tokoganga: oui, nous sommes dans un système semi présidentiel. Le Constitution alingaki alimiter pouvoir ya chef de l'État na coin moko. Yango moni chef de l'État na place wana aza limité. Le chef de l'État ne peut pas nommer tous les neuf na initiative na ye. On parle ya initiative, acte unilatéral oyo ya ye. Donc aza na droit te, chef de l'État, à moins que bocontredire ngai, ya kochoisir les neuf mpo bacomposer Cour constitutionnelle et puis ya nommer bango. Mais aza na droit kaka ya trois oyo ya kochoisir, et les six autres bakosala ba PV na congrès, batindela ye et conseil de cour constitutionnel komba Conseil supérieur ya magistrature mpe akosala mpe PV, kotindela ye, koloba ke biso mpe trois na biso yango, onommer bango. Congrès mpe alobi biso mpe trois na biso ya bango, onommer bango, mpo basala quorum ya neuf. Mais soki bato babika oh te, chef d'État moto akonommer ye kaka suka. Mais oui, mais il y a un préalable. Article 31 epesi ba incompatibilité. Akozala membre ya gouverneur te. Ye oyo aza na kati ya cour akozala membre ya gouverneur te. Ye oyo asalaka na kati ya cour akozala, akoexerce mandat électif te. Ye wana asalaka na kati ya cour akoexerce mandat public te. Ye wa, tu vois, ba incompatibilité yango wana. Article 32, namoni totya yango ka te. Na article 32 elobi baoyo basalaka na cour, même nsima ya mandat na bango 2 ans, nsima ya mandat na bango 2 ans, bakoki kozala membre ya gouverneur te, membre na gouvernement te. Basote oyo ya mandat électif, basote. Donc akozala na élu, mais akoki kozala nommé te na mandat ya exercice oyo, mandat exercice public. Curieusement, oyo bazwa nanu na mandat, bomolongola, bomotinda kote mosusu wana, tokobenga yango nini? Fo ozala kaka professeur na opesaka constitution na soki nini oyo fo non. Natuni question mpona koréfléchir boyo. Article 32, mpo comprendre yango, fo ozala kaka professeur otangisaka na université. Mais par rapport à tout ya Kikaya, que chef de l'État danger moko eza liboso par rapport à biloko. Ngai nalingi oloba danger te. Ngai nalingi oloba tout simplement qu'il y a eu violation. La violation est simple jusqu'ici, jusque lelo. Lelo toya journée mardi, non? La violation, elle est simple jusqu'à maintenant. Pour dire quoi? Le chef de l'État a suivi l'avis ndenge constitution esengi mpo na nomination, parce que Conseil supérieur ya magistrature aza mpe na rôle ya kojouer. Rôle na ye ezali kopesa baavis mpo na barévocation, mpo na banomination, mpo na bapromotion. Rôle na ye yango wana. Donc mpo na nomination, moto apesaki avis eza nani? Conseil supérieur ya magistrature. Donc soki avis eutaki epa na bango, eki bayaki epa chef d'État anommé, alongola juge oyo aza na mandat na ye, atinda ye na Cour de cassation. Donc nous estimons que c'est le conseil qui a induit le chef d'État en erreur. Le chef d'État a seulement signé sur avis à Conseil supérieur. Ça, c'est une violation. Mais soki bokoki kopersister ya koloba ke tokotia ye, bakoviole, bakoprêter kaka serment, ah, toni kodéterminer intention. Qu'est-ce que nous allons gagner derrière ça? Tu sais ce que nous allons gagner? Ça, applaudissement yango nous allons gagner. Oh non, béton omomoni ndenge béton afongoli porte makasi, akoti béton, yango tokogagner. Mais image ezoki lobeba yango na biso. Soki ngai naza pour mutu te, nakotelaka mutu te, nalobaka oyo ngai nazoloba par rapport ya mibeko. Mais bato mosusu baza wana lelo, oyo azoloba lelo akochange. Eyo nini osalama lelo? Est-ce osalama lelo? Bato ya FCC bakobela liboma pwani. Tous bamanigance, baloi oyo bana basalaka, banani? FCC. Kasi basalaki yango par rapport ya Tshisekedi te, basalaki yango par rapport nde ya Kabila. Omoni basalaki yango. Sikoyo soni moko esalaki bango na cour constitutionnelle, moyen babima libanda cour constitutionnelle eza te. Pourquoi? Parce que nous avons des réalités universelles ya bacour wana. Ce n'est pas biso moko tocréer makambo ya cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle na France eza. D'ailleurs, na France bazosala évolution. Na France, président ya de la République azali même président ya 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 nini, ya cour, ya nini, ya conseil supérieur ya magistrature dans le cadre de l'organisation na bango. Oyiki balongola baévolution esalami, balongoli lelo bamembre même ya conseil supérieur ya magistrature na France baza élu epa banani, baza élu epai ya bapairs na bango. Donc c'est à dire, les magistrats vont élire bamembre ya conseil supérieur ya magistrature. Mais pas na biso ya banomination. Tous ces gens omona kati wana baza nommé par le chef de l'État. Ebisanga bakocontredire chef d'État en quoi? Soki bakoinduire une erreur te, mais kocontredire en quoi? Bazala kilo ya kocontredire ye te, parce qu'ils sont nommés par lui. Donc tous les membres ya conseil supérieur ya magistrature baza nommé sur avis ya nani? Parce que bango nde bapesaka avis. Donc bango baza na kati kuna. Mutu moko ayebisa yo te ke baponaki, baponaki bango epai ya bamagistrat. Non, je prends l'exemple des avocats. Un bâtonnier aza élu epa banani? Les bâtonniers est élu par les avocats. Donc à telle en sorte que l'autorité oyo bâtonnier azo exercer par baavocat, c'est sur base ya loi oyo ezorégir biso na kati ya, ezorégir baavocat na kati ya barreau. Ozo comprendre ngai? Mais les bâtonniers aza soumis na autorité ya moto ya libanda te, ke ministre ya justice apesa ye injonction: "Eh, monsieur le bâtonnier national, nalingi osanctionner nga." Mo te te, bâtonnier aza soumis te. Yango tolobaki ke mpo na bamagistrat mpe fo ezala idem, que le magistrat bango moko bapona baautorité cardinale na bango, plutôt autorité ordinale na bango. Comme ça, membre ya cour, conseil supérieur magistrature, aza membre parce qu'il a été élu par le pair, par les magistrats nde baélire ye. Vous allez remarquer peut-être indépendance ekozala na kati wana. Mais soki baza nommé par une autorité et que autorité wana aza ou soit na erreur, ou soit autorité wana alingi boye te, ils ne peuvent que soutenir. Yango na bike biso toza bato topesaka conseil, topesaka conseil avec passion. Eza te na passion te, mpona na moto ya UDPS te, na moto ya FCC te, na moto alamuka te, na moto ya Moïse te, na moto ya Nzambe. Na makanisi na nga, nakanisaka oyo nga nalingi kokanisa par rapport à barecherche nazosala. Donc yango nabi ke erreur eza na niveau wana. So tolingi tozala indépendance ya magistrature, to raisonner nano na neutralité ya justice. Tozokema nde mpo toshite mpe mwa deux questions etikali par rapport ya Ruberwa, ndenge alikaki lobi na Assemblée nationale. Tomoni ke badéputé ebele bazali convoqué, affaire ya minene. Convoqué ndeni? Par rapport na bandeki koexpliquer makambo wana. Oh, papa, moto aza na droit ya kose défendre. So omoni moto akimi, baévasion baosala wana, bazokimaka kimaka wana, eza droit ya motu nyonso. Oyebaka yango ke même kokima eza droit, eza défense. Nayebi biso lelo eza défense, mais bakanga yo te. So bakangi yo, délit de fuite. Mais soki otamboli, okei, okei, ozo comprendre? Donc c'est à dire eza na cadre ya droit ya défense, à se défendre. Mais attends, na se défendre ndenge wana, baélément ya contradiction, bapreuve eza oyo eza ba irréfutable, bapreuve mosusu babimisi yo boye, moyen te, moyen obouge eza te. Na toyoka lelo, tu cites quelqu'un na kati ya défense na yo ke: "Oh non, Supira banini, botuna Supira, nga makambo nayebi yango te." Bakobenga yo te, Supira yaka, batangi komona Supira ye oyo balobi ke makambo oyo asali yo yebi te. Est-ce nga oyo nazalaki omo te? Bamoni oza aventurier, bamonanga déjà aventurier. Yo cité témoin, témoin yo cité wana, aye wana chargé yo. Abe aza na maîtrise ya Est makasi, atambola kuna makasi, ayebi bamboka ebele kuna. Bongo asi baguerre esila te po ani? Question fo botuna yango na guerre esila te po anini? Parce que nazoma makambo après témoin obengi ya charge yo, témoin ya décharge, mais aya kocharge yo. Exécutif provincial ya, no, ya Sud Kivu balobi nini? Makambo azoloba wana, botuna ye bien. Est ce que oyebi ke bakobenda susu rencontre mosusu mpo babenga exécutif provincial? Droit eza dans le cadre toujours ya kopesa baélément. Bakosala mpe commission nde bazoloba, bakende na niveau kuna, badéclare yango. C'est une déclaration euti na niveau ya Sud Kivu. Komaka mazoloba wana, azokosa na ye, atanga komisa makambo na bango te. Quand tu vas dire que société civile nde elobaki makambo yango na babutu, yango toinstalle na ntongo, pourquoi ke koconvaincre nga? Quelle société civile, quand on sait qu'il y a société civile ezalaka multiforme? Oyokaki bango nyonso? Est ce que vous avez eu le temps? Toyoki kaka oyo osepelaki koyoka, bapesi yo mpe tomona yango ati osalisa feti mo, obenga bamasa na yo, yo kobenga baennemi no na feti na yo. Donc yango na obi ke tozela lobi mercredi. Est-ce kolanda tunda kasende, bato baozela nde yango wana kobenga? Pardon? Est-ce kobenga kolanda tunda, yeba kovanda lokola tunda? Mais nayebi biso noka eloko moko ezoleka na niveau ya coalition, bana système ya baéchange de fanion. Donc nde eza na motu ya motu moyo kokwea. Mpo bazwa kimia na makambo ya baprestation ya serment wa bajuge wana, bakokweyisa moto ya moto moko en récompense ya makambo toyebaka mene kaka. Donc échange ekozala. Olanda histoire ya Jean Baptiste, basengaki mutu ne epai ya mwana oyo abinaki wana. Mwana yango aliaki mutu yango mpo asengaki mutu bopi yanga mutu ya Jean Baptiste. Roi azokamwa, asenganga eloko nyonso kosenganga, ekopesanga mutu ya Jean Baptiste. Ah, mutu ya Jean Baptiste, eh, bon, bopesi mutu ya Jean Baptiste. Bapesi mutu ya Jean Baptiste. Est ce que mwana wana aliaki te? Ata liso, ata litoyi ya Jean Baptiste aliaki yango oyo. Donc il y a des choses mosusu oyo nazomonana nde ezosalama awa, ekosenga ba échange de fanion. C'est ainsi nalingaki boleka na forcing te. Bokende koyokana nanu, bofanda bisika moko, boyeba nini bokosala mpo bozwa solution mpona honneur ya mboka. Et puis bomiridiculiser te na miso ya bato. Lelo bokoprêter serment, eleki mpe tobengi Fatshi Béton, mais image ya mboka, parce qu'il y aura toujours des gens qui vont commencer à contester. Or souci ezali état de droit, instauration état de droit. Ngai nakanisaki eza slogan, eza slogan te, eza préoccupation majeure ya constituant na oyo etali instauration état de droit. To éviter baconflit, eza préoccupation, to éviter baconflit. Nous avons hérité une constitution oyo ezalaki na compromis, compromis entre bato babomanaki ya na bato babomanaki, bakufi, baperdre bavie, parce que RCD komaki nokota kota MLC. Tolandaki na Kisangani, bato bakufaki, Ugandais na Rwandais bake kobunda kuna mpo bitumba wana esila. Toke na Sun City, tosali constitution toza nango. Mpo nini bozongisa biso na vérité ya kala? Je demande bato bazo entouré baanimateur nyonso ba se taire, c'est important. Taisez-vous, ça prouve que bozopesa conseil bien epa baanimateur na bino te. Bopesa bango conseil apaisement, boyebisa bango que nous devons opter pour l'apaisement. Est-ce que nous sommes obligés tout tout se mettre en vedette mpona baconflit ezanga ntina? Mettez-nous ensemble, parlons, tozwa basolution, to réduire makambo mosusu. Crise ya makasi toyei tokoevite à part ya Tunda Kasenda. Botindi premier ministre akende kotambola na niveau ya Lubumbashi, bino tokosala makambo tokosala wana, esalami makelele nani esila te. Bazwa solution nini? Batia na se, mais sinon ezalaki makelele. Bo oyo ya bajuge oyo bokofanda na se te mpe ofanda, bokontinue kosola makambo na bino. Bolanda bato mosusu, o montagne likolo ya montagne, o ngomba likolo. Ah vie, vie boya bino mibale, nalela bino forme, napekisaka bino bofana na bino ya vie Ngwanda na vie Kitenge Yezu. Nasengaka bango nde bofana na bino. Vous avez un passé, hein? Bolinga te bato bakota na bapassé na bino wana. Vous avez un passé politique na mboka na biso, toloba nyonso. Alors bino nde bo encadrer bapetits, bozwa so makambo kopekisaka bamoto. Oh non, montagne likolo ya montagne, occupation, ah! Non, to évoluer, toyebi barole bozwaki, toyebi barole bozwaki. Nous connaissons tout ce que vous avez fait. Toyebi histoire ya mboka na biso, toyebi, parce que période wana toyebana. Nga toyebi étudiant période wana 90, 89, 90, toyebi étudiant, toza kotambolaka oyo tobaka ono. Nga naza mone obenganga moto ya nini ya UDPS, mais surtout nango na tika mbimbo. Vie alobaki déjà boye, vie alobaki tokokanga Mobutu lobi, vie alobaki biso toza kozwaka yango. Tozalaki ba oyo toza kolanda bainformation, toyebi mpasi tomonaki. Nalobaki ya fois passé, vie bapesi chinois Anaconda, Terminator, bakombo wana so bapesi yango motu, omoni teke eza faux. Bavie Kitengo nyonso toyeba histoire, bavie vie na biso toyeba histoire ya vie. Nandaka batweet na yo, obwaki tweet, ofandi, bato babetelo maboko, bazokosa nde vie. Vie fo afanda, baa bacrane, ofandi ba erreur esalamaki ntango Mobutu, toyebi. Mais bavie bafanda, babenga bomibosana esani nani, vous faites oublier na kati ya société, société oublier bino. Bofandi me bosaka meno importance moko, tokoyaka epa na bino. Vie pesa Tshisekedi conseil, vie Kisenge Yesu, pesa Tshisekedi conseil. Bakotindaka batweet wana, batweet ozo enflamme, eza kitoko te, namona yango bien te. Tozongisa bahistoire ya kala, porte parole, tozwa bahistoire nyonso ya porte parole oyo ezalaki ke olingi obima motema nyonso, olingi ovimba, landa ozerite, oyoka baporte parole bazoloba wana, motema no evimbi mpo epasuka. Tobosani te, mais au nom ya réconciliation tobosani. Vie pas zwi expérience ya kozwa bisika boyeti kobiki. Ngwanda azoba mpambo na Togo oyo Mobutu ayokaka te. Bon, Mobutu ayokaka te, yo ozalaki conseiller na ye chargé matière ya sécurité, mpo ani odémissionnaka te ti bomati bavion mbangu mbangu, bozo se retrouve na Togo awa nde na Togo bayo na okoma livre. Ayokaka te, azalaka ayokaka te, bazalaka ndenge wana. Yango napesa moni, nazo insiste nango oyo toza nango lelo, ekosila nango, tokozwa solution. Mais bato baa pembeni baopekisa bamoto yango nde naoregretter makasi. Nakotika koloba te, nakocontinue koloba. Et je le dis, la fois passée je l'ai dit, c'est ainsi bataxi nga mpo na moto ya Tshisekedi, na moto ya Tshisekedi te. J'ai dit que j'ai découvert, nalobaki yango la fois passée, j'ai découvert une valeur epa Tshisekedi. Et cette valeur là eko aider non seulement la RDC, eko aider nde Afrique mobimba. Sikoyo ambassadrice oyo ya États-Unis auprès ya Union africaine, ntango alobi yango lelo, alobi yango soki avant-hier, yo na mission na yo ya kala, ça fait soki 2 semaines passées, nalobaki yango to nalobaki yango te? Non, biso bavisionnaire, c'est-à-dire Tshisekedi, oza lelo moko oyo Nzambe apesi yo eloko wana. Nzambe apesi yo eaider Afrique, yango tokolinga nde biso nde toprofite na eloko wana. Na moto ya UDPS te, na nini te, mwana etu te te. Mais yango nazobaki, mwana mai so apesi candidature ne comme indépendant na 2023, nga na osala campagne kote na nga, nakosala campagne, na osenge mbongo te, nakosala campagne kote na nga. Et puis nayebisaki bato ebele, nazorappeler, oyo akobongisa nzela Mwanda, oyo akotya courant na Mwanda, nayebisaki bino nini? Nga na vote ye, nakozwa carte électeur nanga, etikela ye ke carte électeur na ngai yango oyo. Jour olingi kotika na urne, kende otika na urne. Je lui dis, mais il est en train de le faire, azosala yango non parce que nalobi, il le fait ailleurs. Alors moto ya ndenge wana, totika ye, totika ye te. Yango nazwisa bana maike, botika kotindika nde makambo o beton. Yo obetaka bato, ngai nalinga te moto atindika na ebunda na Triple H. Okende obunda na vie Edingwe, vie Edingwe kande omoni afandi wana, vie anaka nuni o ngai obenda na vie Edingwe. Eh, vie aza biloko asuku atikala nango te. Sikoyo ngai na babanga te, tokende oyo etika ngai na ebunda epai Edingwe, yo oketika nga se olingi liwa na nga. Tokomi déjà na suka entretien na biso. Question po tosisa, tomoni Vital Kamerhe sérieusement malade, babi entre la vie la mort, mais ministre ya Justice aleki na Top Congo, alobi ke non, aza informé te par rapport au état de santé ya Vital Kamerhe. Bavoka baotya pression, il faut que baso libanda. Bon, voilà, quand bazalaka informé, eza kaka ntango moko so oleki ofingi ministre moko na télévision, na ntongo bakozwa yo, baye soki ofingaki ministre. Ozo comprendre nde information bazalaka nango, batiaka bainformation, batala nani afingi nga, nani afingi nga te, nani afingi nga. Bango bazalaka ndenge wana. L'histoire oyo ke Vital azobela, tobali koyoka banda kala, banda kala. Ata yo moko, bino bajournaliste, bolobe bolobele te. Et puis bozotanda micro, botiki mpe alobaki ye, bo biso teke papa, toyebaki yo makambo banda kala, banda kala toyebaki yango. Mais sauf ke na niveau ya RDC, tokoma kobanga. Okotika ye azokɔta na civière, avion médicalisé, amati na avion. Ntango avion emati kaka, etiki territoire, espace te aérien congolais, aomela champagne likolo. Première image bozwa yango à partir ya likolo, azobina. Ntango aokita na aéroport, aokima mbango wana. Nayebi te mpo na Vital, nayebi mpo na makambo tomoni, baréalité tomoni na Congo. Yango mpe moso kosala bato bakomi sceptique. Donc sadi so moto aobela, otali bazobela, apesi mpe position ya kobela. Nayebi mwana mai nanga moko masuba rouge te, natangi komba motu te, ozo comprendre. Mais depuis un certain moment, mwana mai akoma bien, bato bakoma na bango bien. Peut-être yango bazobela e yango, peut-être yango tokomo kobanga. Mais sauf que soki azobela solo, bacertificat azobelaki nozwa traitement. C'est un cas similaire to tomona yango mpe pa ya Moïse. Abelaki, abelaki, botindi nozwa traitement, ke nozwa traitement, bien que état ya santé toyebi te soki lelo ekomi bien. Donc mais akomi bien mpo via namoni avia yango otambola. Et puis makambo yango mpe esilaki, esilaki, non, evidaki. Donc mpona kolobaki, soki moto azobela réellement, ke aza na hôpital, aza na prison, azobela, bosala baexamen, botala soki réellement bakoprendre en charge awa, botraite ye. So omoni ke bakoprendre en charge awa te, osenga évacuation. Baza na bambongo na bango, akosenga dépense te, bofutela ye, akokende na ye, azwi traitement. Soki aza na motema malamu, akozonga, azongi. Soki aza na motema malamu, akozonga te, afaini kuna. Tomesana na biso, parce que moi, je l'ai dit la fois passée, moto azwaki mbongo yeyo andimi, moto oyo apermetaki moto azwa mbongo wana, ye nde soki nde nini. Bon, nga moto azwaki mbongo, nasomba biloko eza awa, okona te, tolinga. Bon, makambo wana okota na ngango te. Voilà, na suki na nga wana. Mais soki azobela solo, en tout cas il est important humainement botindaki nazwa traitement vie. Mpe soki oki ozwi traitement, omoni malade esili, ozongi, parce que tribunal kaka ndenge oyeba kodégage yo, kolave eza kaka tribunal, place mosusu te. Bolingaka te compromis elave bino, mais soki tribunal elave yo, ekoza innocent, eza malamu makasi koleka. Mais soki vi azobela, bohésite te, botinda ye, parce que tolingi te bamakila na maboko ya bato. Les gens vont mal interpréter. Ate eza nango ndenge wana te, bato basalaka ndenge wana. Apeso mpe esese moko, osobuja lino, no lino ezoningana mpo elongwa. Soki lino no ezolingana mpo elongwa, olie etabe. Ntango olie etabe boye, lino yango elongwe. Soki so moto atuni yo lino elongwe mpo ani, oloba nini? Voilà, oyo etabe elongwa moto lino te. En tout cas, merci beaucoup. Ezalaki mwana mboka Ludi Lumbutu na micro na biso oyo ya Tindika Tindika. Bosabonner toujours na chaîne na Tiki bino mbala nsima. Ciao.